territoire na biso Nyiragongo e bande nano kaka na niveau ya se tisuka nango eza na Kibumba katikati ya mopanzi nini ya parke moko babenga kanano kaka Mwaro ndesika bazali apuike ba continue nano kaka na bamboka mosusu Ruchuru nini wapi awa tozana posa na kaka ko libera na kaka mboka na biso siko eloni boko senga ba konza mboka na tina likambolie awa to senga na kaka ba konza mboka lokola chef d'état major général ya armée na commandant cour suprême président de la république na ba konzinyoso basunga biso en tout cas tomo na ndenge kasi tokobeta monguna wana abimana kaka na mboka na biso boza vraiment prêt à kobundisa monguna en tout cas na minute biso toza prêt so barobi na minute en tout cas to andoke déjà to komi kuna to beti monguna ti akozonga to asir parce que toza na force ya kobundira mabele na biso message ni koki kopesa na baimboka to pe bilenge basusu bazali awa au territoire Nyiragongo awa message on a kopesa bango eza koloba keno to sungana to simba na loboko po so to simbani déjà to kozwana kaka force ya kobeta monguna bobeta emo mikolo mileke olobi atobeta kiye awa zaraki après kokoma na biso atukana FRDC monguna azwi secours azonge pa na bango Rwanda asala makasi nyoso akanga bisaka na ye akende pa na bango Rwanda parce que biso ba jeune Nyiragongo na peuple congolais to siriki président de la République alobaki était ko négocier na monguna ezate bokaboli makanisi mana na ye en tout cas biso o iloba président de la République alobi yangonde en tout cas na biso tozo appuyer poto mona oyo ba filtre wana oyo bazo agresser na kaka Congo na biso bazonga pa na bango matono mingi ndeko merci